demo ya liboso aza demo abebisa ka mupepe respiration ndenge totambola kana sia moi ngai lokola azalaki ambassadeur na butu na kotambola na baropwe na baveni na bandi kosala nini na kozwa bamai ya bibende pona bebisa nango bavi ya bato ya ba eglise parce que bango moko pe basacrifie ka bato na kati ya ba eglise. Et natango ngai aujourd'hui le pasteur Bernard Muzati natango nazala ki marabu soki pasteur aye pananga prophétie lokola la sorte message première prophétie eza prophétie ya Nzambe Nzambe apesa ka prophétie landanga malamu na Nzambe. Le deuxième prophétie eza prophétie ya diable ya Satan. Et ça, on se dit que ça me semble, c'est pourquoi place aux alliés, ce que ça me dit, ça 11 plus 5, ça c'est 5, et puis si combien? Na zongeli, ça 11 plus 5, ça c'est 5, et ça combien? Place aux alliés, on a déjà réponse. Ça 11 plus 5, ça c'est 5, et ça combien? Place aux alliés, on a déjà réponse. Attends, on a facilité, on a mis 666. Ngo mona ka faute serviteur de Jésus ka matime mene mission abandika ka koloba abandika ka koteya benga ngai na yalo na poel pona yo mosusa ko kotsona kati ya code ya sa 11 oko benga ina minute wana telefone ile kate bakanga ka telefone te wana za bloko basela kango na kati ya prophétie diabolique boluki langai bibende ya babebe boyanango. Et na tango bazalai ko kine bako elanga esprit ya ba bébé esprit ya ba bébé wana na kozwa mwana ya muke soit na policier et na tango na ko polisa mwana wana ya muke okomona ba kusu ekoya ebele na kozwa crâne ya mutu ya mwana wana na banda ko kufunda yango na ba chair ya batu na mutu na pasteur na tango ko kufunda yango ndenge ba kusu ebimaki ebele ba kusu ane kozala nombre ya bandimi ebele oyo ba kozala na kati ya eglise. Bonjour, bonjour, messieurs les journalistes. Bonjour à tout le monde. Au bas du sous-sultan, y'a Colanda témoignage. Y'a pasteur Bernard Amuzati. On a zoomé depuis Mboka Kisangani. Bien aimé dans le Seigneur et boyo kakaba audio parce que ngana journaliste toza musika makasi yango bomona ka tosala kaba audio poto tinde la bango pona ko enseigner bana na Nzambe na kosengo kota na Faison du Bien TV et oyo ka makamonini oyo Nzambe atina kati na ngai oyo abimi singa musika na monde ya Satan pona yana expliquer bana na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur Nzambe pambolo mtu ko partager message oyo partout dans le monde. Alobi Nzambe lola a continue toujours ko pambola yo et to sambeli Nzambe avato kotana programme na biso. Yao Nzambe to pesio merci. Bolingo non Nzambe esali ke tozala o tozalelo. Na présenté émission o ya témoignage na maboko na yo. Tika grâce na yo e monana na kati ya vie ya bana na yo. Nyonso ya mabe na bengani musika na kombo na Yesu Christ. Ngolu non Nzambe se manifester na vie ya bana na yo dans le nom puissant de Jésus Christ, le Dieu des miracles. Salela bana na yo grâce ngolu na yo e se manifester na kombo na Yesu Christ. Ngolu na yo emo na peuple nyonso akolanda témoignage alelo dans le nom puissant de Jésus Christ. Amen. Et Nzambe lola pe a pambola yo, Nzambe lola pambola yo journaliste na biso o yambakanga chaque fois na kati ya émission o zo sala ke bana Nzambe ba découvrir ba vérité o nini e bomba na mokila Satan parce que bi bezo pisanga na Osée chapitre 4 verset 6 alobi bato nanga bazo kufande pona kozanga koyeba. Et bien mais soki ozangi boye bezala kaliwa ya ndambo
na explikaki bato ke avant nazala pasteur nazalaki moto mabe koleka bato mabe nyonso nazalaki a collaborateur ya Lucifer na bandaki sorcellerie na age ya 12 ans na sina yebisaki bato yango ndenge nini nakotaka na misala wana eyo mutu oyo ozwinga mbala ya liboso mpona yo koyokanga zonga na premier épisode okoyoka histoire ya pasteur Bernard Amuzati ndenge nini akomaki ambassadeur ya ba sorcier et bien aimé na kati ya kindoki na salaki ba brache ebele sata ya kikobi misangai na komaki ambassadeur ya ba sorcier na Afrique centrale na bandaki ko contrôler ba pays ebele et tellement na bandaki ko contrôler ba pays wana à travers ni na zalaki na 5 démons ya continent pe 4 démons au batelemaka est ouest non sud c'est pourquoi na ko senga bana nzambe bolanda ba émission oyo mingi oko découvrir makambo ebele lokola nazalaki liso ya sata awa na mokili et diable ayebisaki nga pe condition alobaki par semaine lundi au dimanche il fallait na memela ye offrande valeur ya 470 personnes ou 480 personnes. Et ndenge nini na bandai koboma bato wana bien aimé dans le Seigneur ezwata ya kolananga na lobi nazalaki ko contrôler 5 démons ya continent et puis na bandai ko contrôler 4 démons ya est ouest nord sud et ba démons na ngina peso et traduction na bango oyo ka ba démons na bazan ndenge nini pona mutu ta msozinga kaka lelo na lobaka na chaque continent sata installa démons moko bazalaka na ba continent bazalaka uniquement po ya kutala ba vie ya batu parce que na yebsaka batu ndenge gouvernement ya saya ya justice na biso ezali le même gouvernement ya bongo pe sata a organiser yango uniquement po na kutala ka ba vie ya batu ebele e na lobi nzamba lola a pambula yo nzamba lola continue toujours ko pambula yo toke na bakombo ya ba demo wana et biso awa na Afrique satatia force ya lion na léopard okay na Amérique Amérique basale la puissance ya aigle soki obimiwana okay na continent ya Europe Europe basale la ka ours soko obimiwana okay na continent ya Asie basale la ka serpent anaconda obimiwana okay na Océanie basale la ka bête l'audriche et na kati ya 5 démons na ya continent c'est pourquoi nazalaki na facilité ya ko sacrifier bato chaque dimanche 470 personnes ou 480 personnes il faut nombre wana ekoka na be monsieur zoya nde na ko expliquer démons wana moko ndenge ni tumane ko sala poto zwana ngo ba vie ya batu et bien aimé dans le Seigneur nazalaki ce soit collaborateur ya 4 démons batelema est ouest et non sud démons ya est ouest et non sud bango bazandeli ba démons na est ouest et non sud mission na bango ezala ka satalo bi botala vie ya mutu avasete abalate abotate abongate batu wana tango boku sufri bango bazala toujours batu akolela. C'est pourquoi n'explique pas bato komona mutu abimi awa na Afrique akei meme na Europe na France et partout dans le monde ozomona vie ezoza ele passeport kuna na pays okei to bana koyeba ba vie ya bato à travers ba démon ya continent et puis to koyeba vie na à travers 4 démons au bafanda est ouest et nord sud bien aimé dans le Seigneur na sunga ka bato bile et démon ya liboso na zo peso ba introduction pona zinda ba profondeur makambo na lo ba parce que témoignage ya mulai démon ya liboso oyo sata banda koyebisa biso lobi net boza wana pona ko contrôler via mdu pe ko kanga makamune nyoso atobande ko utiliser démons abebisa ka respiration c'est pourquoi na bisaki batu na mbalele ki pona ba monde satanique batu be ba comprendre ate na kozongela bango lelo soko tuni mutu nyoso deuxième monde za wapi ko yoka mutu alobi deuxième monde il a toujours nasé à mai oui deuxième monde il a nasé à mai mais sata azana ba monde na ye uniquement au peuple babenga yango deuxième monde sata azana six planètes
La nana bien. Si planète na yende ba assemble on ba benga ka monde ténèbres. Ezalo kwa ndenge ba benga ka 5 continents. Na kacha 5 continents ko kuta ba province ezali ba pays marque na marque ezali mais sataza na 6 continents. C'est pourquoi n'explique ka ba tebele. Na kacha magie eza volé mumene. Ba magie eza ba sorte bele. Mena na kacha ba magie eza na ba pratique o mutu na mutu asalaki. C'est pourquoi même ça ba teza na ba magicien musubu yoka ba témoignage na bango alobi ayoka ki mongongo ya Satan. Mena nga na bana ko vanda na Satan, ko lia na Satan, ko mela na Satan. E na si planète wana ndi na bana ko bloquer ba via ba chrétien. Tale loko Satan explika ki nga landa si planète oyo na zongela yango supo oyo ba kokoma yango avant expliquer 4 démons. Et premier démon, pardon, premier monde oyo Satan le diable a contrôlé kayango liso na efandi eza un espace likolo et muto azalaka kuna abenga kai prince mission ya kuna babe monde wana babenga kayango na kombo ya Paris de lumière koma ba kombo oyo Paris de lumière et Paris de lumière et loko nini yango kuna esalaka bien mesdames et messieurs Paris de lumière ezalaka mission ya kobundisa ba chrétien o ba pesa ka ba dime ba offrande il faut to bundisa bango ba mona kalobo kwa nzambe teto de ko to décourager bango ko mona Yesu Christ po ba landa nzela banganga po sata ba ko bloquer bango moto azalaka kuna eza presse mission na ezalaka kokanga mabondeli ya ba chrétien et comme pa ya nzambe te. C'est pourquoi comme on a batu bele ba priya ba pesa ba dime ba nini ba mona kalobo kwa nzambe te zokande demo na mutu a bloka ka mabondeli na yo po comme pa nzambe te. Siko demo na nde bomona kata tango zota mwana nzela na emisio zo na ko expliquer o signe wana lisusu bomona ko zota mwana nzela moni ere moko mu pepe tourner e memi ba kasa liboso no ebeke nango e na emisio zo na ko peso definition lo kwa na soko moni mu pepe tourner liboso no memi ba kasa e ke nango na monde ténèbres e lo baka nini nzamba lo la pambula e deuxième monde deuxième mokili babenga kayango na kombo ya lio resistance. Lio resistance eza mondo na zolo bele eza ba gram ba continent ya monde a ténèbres parce que soyo ka ba majise ba pesa ba kombo ya ba province ba pays eza ebele mais on na zolo bele yango ezali six continents loi toza na six planètes yango eza six continents et deuxième mokili o pe babenga yango deuxième monde yango ezali nini yango ezali monde oyo babenga ka yango na kombo ya lion resistance yango oyo ya moyi nde tomona na journée boye monde yango babenga na kombo ya lion resistance ezalaka assemble na monde awese e monde awese yango babenga yango na kombo ya lieu de contact e ndengo kota na wese obima kanzambe nda azalaka na yo se pourquoi leo na ko expliquer pona bato babwaka babilamba ya legre na wese e na kacha monde wana soko bimi okwa okuta deuxième mokili nde za monde ya butu e makasi ya sata force ya diable na moyi erenyaka 35% na butu ekomaka 99% na ebito oyoka mizisye moko aloba moko ezanga na nefu nefu po ekoma sa e moko ezanga na nefu nefu po ekoma sa eza kode ya monde ya budes paske force ya diable na moyi erenyaka 35% na butu ekomaka 99% nde yango bato msu bakumisaka kode ya monde yana kombo monde ya budes baloba moko ezanga na nefu nefu po ekoma sa et soko mimi na monde wana okomisiko na 4e mokili et 4e mokili zanini na 4e mokili eza soko na se ya mai kuna babenga kayango na kombo sa majesté amustrong et na kacha sa majesté amustrong nde na kacha monde wana akoya kopesa pe ba definition ba monde wana pe ba explication nango na bozindo okukuta demo babenga kae na kombo ya Marie Magdala et na demo babenga kae na kombo PX Christ Roi tokoya kwa senye babiloko oyo PX Christ Roi
nde kuno kokuta place oyo to bandaki kolimu sabana na mabumu wa bato babota kate ba avorte mesale maka bato basopaka bazemi e bana wana to bandaki kobomba bango kuno epa ya ma, ya demo abenga ngena komwa Marie Magdala e pe X Christ roi okokuta pe ye azana demo demo abenga kuna na kombo ya Zeus Zeus wana nde bato bele mona na monda che bachaka ba photo ba lobi photo ya Yesu ye Yesu ye non ezaka Jésus Christ bo mona ka ete se demo na kombo ya Zeus. Et na kacha monde na PX Christ roi na kacha monde wana ya Armstrong ndio kwa kokuta ba faux prophétie ba faux pasteur ba faux prophète na ba monsieur zoya to kwa ko expliquer comment ko découvrir prophétie satanique na magie wana parce que lelo soko tuni tous les mutu koyo kokiko tuna ye soko tuni e kakolobi ah ndenge tuzalaka awa meme soko yebi azalaka magisi obe ex magisi soko tuni e kaka soko ya salaki pratika biete otuni e ki parmi ba magi magi ni nyeleki ebile balo banga su magi rouge magi magi noir magi vert wana eza bato yo basili saki kuru nyonso ya magi te na kacha ba magi nyonso oyo eleki eza magi o babenga kayango magi sense Magie sainte za karakata monde amu strong na zongeli magie sainte za kamaje za kanakati ya monde amu strong na kacha monde amu strong ukuta magie sainte wana ne ba pasteur ya mabe omona ka bakusali la bible bakoutiliser Jésus mais kozala Jésus Christ de Nazareth te et kozala Jésus na kombo ya PX Christ roi place wana ya mbu ya kabatu bele okomona mutu albi oh mais basala nzambe ko batanga ka Jésus comment expliquer basimba ka pe bible na koya ko pesa bino explication endenge nini ebana ikoleka na ke mutu akoki kokota na kacha magi blanche pe abimi akomi koya ka ko expliquer batu na ko pesa basinyo wana ne monsieur Zoya et puis ko découvrir ba faux prophétie na bango même na niveau ya Kisangani bazai bele et même na Kishasa partout dans le monde bazali même ba oyonga na bana ko pesa bango kisi bazali na ko expliquer bana nzambe ndeni na bana ko pesa ba pasteur kisi po baya kozwa baya ba gagner ba am ezala ebele beder lelo tamsu na kunya ta place wana obimi wana okoya kokuta monde oyo babengi yango nous sommes sauvés par la grâce de la mer. Ils en assez à ma cinquième planète. Voilà les alaka monde américain. Babenga kayango nous sommes sauvés par la grâce de la mer, la reine de la mer. Et na monde wana kuna eloko ninyo kokuta. Yango ezalaka pona ba fête. Na ko expliquer ndenge ni tobane ko avuter ba tuna ba fête ba limwi mars na ko na ko expliquer ba tuna ba fête ya ba sœur Valentin. Eloko nini tobane ko sala na kati ya ba fête ya ba sœur Valentin. Tobane ko zo ba chrétien kuna ndenge nini. Attention na ba fête mususu bo adora kango na sya moyi. Obimi wana okukuta 6e mokili. 6e mokili ndenge kuna ba benga kayango na kombo ya monde pande munyumu. E na kacha monde pande munyumu okukuta kuna ba representant ya Santa lokola ba ba Carlos Bide Komba ba Satanashia okukuta ba demoma za telma ebele ebele o ba fanda kakuna ba bazala ka ba representant ya Santa na kacha si planète ya landina zala ki na facilité na ko solola na 4 demoma ba telma ka est ouest non si ba demo wana demo ya liboso aza demo ya bebisa ka mupepe respiration ndenge totambola kana sia moyi ngai lokola nzalaki ambassadeur na butu na kotambola na baropwe na baveni na bandiko sala nini na kozwa ba mai ya bibembe pona bebisa nango ba vi ya bato atanga yano 4 demo wana peut-être ozo komoko ya obosa nango te demo ya liboso aza demo ya bebisa ka abebi saka mupepe respiration et deuxième démon aza démon oyo abebi saka mai okoyoka detail nango troisième démon aza démon oyo abebi saka moto et quatrième démon aza démon abebi saka mabele et na kacha 4 démons ana satalo bi bozwa inike mabo contrôler moto na ko na ye parce que à travers ba démons na tokoza na facilité ya ko contrôler vie ya moto et bien mega le seigneur lokola nazalaki ambassadeur ya Lixifel nazalaki ko sala nini
na tango nazala bezwe na sala makambu na ngai sata bandai kuyebisanga paske nazala ki grand marabu oyo sata chakinga kome liso na ye na pesa ka ba faux serviteur de Dieu bakisi ndenge nini bakozwa batwana pe bakoiba mayele ya batwana na sunga kabana na nzambe attention na tango pastere azo sale la yo prière. Attention na tango prophète to mosala nzambe moko azo sale la yo prière. Sepela ka malobo ya koloba kawana ezala maloba ope yozo yoka. Parce que ezala ba maloba mususu ba koti sakango na beglize ezala ka kuevoke ba demo na kati ya eglize. Na esplika ka batu, sata akoki meme kopesa profesi. Sata asala ka miracle, sata apesa ka vision. E na kati ya monda tenebe, connaissance ya parole. Et pas à sa thèse avec un problème pour appeler sa c'est pourquoi n'est-ce pas bateau on peut reconnaître vers serviteur de Dieu pour la prophétie on peut reconnaître vers serviteur de Dieu pour la miracle mais révélation ya ba écriture na zolingo na faire voir yo on comprend ndenge nini na bandaki kopesa ba pastere ba kisipo ba koma na bandimi ebele ebele na kati ya église. Et lokola nazala ki grand marabout et ba pasteur ebele bazala ki koya et bien mais dans le Seigneur et lokoni sala kapuna ba serviteur de Dieu na esplika ka batu landanga malamu na émission oyo landanga malamu na émission oyo lelo ba prophétie e komi ebele na monda ti ebele eza ya nzambe te eza ba prophétie oyo ezowuta epa ya ba magicien ba marabu ba zopesa yango ba serviteur de Dieu et lokoni to bandanga na bandai ko sala na bango pona fula bango nga na bandai ko sala bango boye et na tango mutu azoya paske na kati ya profesi oyo ezo renye na lobi ezala kana trois sortes ya profesi landanga malamu ande na ovanda baze na explique ndeni to banaki kosala epui ndenge nini na bandaki koboma bato na kati ya ba eglize paske bango moko mpe basakrifiaka bato na kati ya ba eglize e na tango ngai aujourd'hui lelo pasteur Bernard Muzati na tango nazalaki marabu soki pasteur aye pananga prophétie lokola ya sorte misatu premier prophétie eza prophétie ya nzambe nzambe apesaka prophétie landanga malamu na nzambe le deuxième prophétie eza prophétie ya diable ya sata troisième prophétie eza prophétie o wapi eza prophétie babenga yango na système ya koti sanga bato musu na bachasa obenga yango makiona mengana lingina expliquer yo na trois prophétie wana comprendre prophétie ya mabeza ndenge nini tango pasteur ya zoya epa ya marabu eloko ya liboso na bandai ko sala nini na kozwa mai na sukoli mbwa munoko na ye na tango na kosukola mbwa munoko na banai kopesa pasteur condition ya mai wana ifo amela yango na tango akomela mai wana asilisi komela yango mai wana ava ayate ya ubia mata na radio abandai kotia mai wana pe na miso na ye akotia pe yango na mulangi lokola parfait akosala chimie na parfait moko akopakola sopima yana na ona sukola kimbwa munoko na sidi sinagozwa ba poti ya mbwa akobanda akotia yango na makike na ye na tanga akotia yango na makike na ye asilisi eloko nina bande kopesa bango na bande kopesa bango apare moko ezala kana deuxième monde babenga ka yango na kombo ya télé dynamique et télé dynamique wana mission yango ezala kanini télé dynamique eza apare oyo e kontrola ka via mutu oyo aza na Jésus Christ te landanga malamu ko découvrir faux prophète pe faux pasteur peut-être à travers eloko no yebso bien mes dames seigneurs na tango na kozwa yango na pesi na tango na kozwa yango na pesi na lobi omoni eza ekobanda kotalisa yo bato nyonso baza bolumbu liboso ya Jésus ya liboso ya Satan parce que mwana na nzambe amona na kapamba pamba liboso ya Satan te etake chrétien amona na kapamba pamba liboso ya Satan te je crois bango basala kanini na kopesa bango code ya telefone lananga biende kuna ngai na kopesa bango code ya telefone omoni na kati ya telefone eza na deux sortes
na emission zo na ko expliquer bato ba lila ba sane a sale le loko za na griffe 555 griffe nyonso moni ba tielo ko za 555 iza code ya demo to bane ko sala ngopo ko avuter bato na sa moyi na kacha telephone to bane ko zo 3 chiffres mutu to ko meme ko evoquer numero ne bimpe to bengi to bomio e na kati wana iza na service moko to tia ngona telephone za la ka 111 e 111 za la ka assemble na sane wana 555 c'est pourquoi sozali soko sali calcul 111 plus 555 et puis si combien na zongeli 111 plus 555 et sali combien place oza ozu déjà réponse 111 plus 555 et sali combien place oza ozu déjà réponse atanga na ko faciliter e bimisi nini 666 et 666 c'est la marque de la bête et marque de la bête wana ibile na bato bazota mo ba cash wana ba 666 à travers ba faux prophète ba faux pasteur ko tchaka bino maboko na bilo ngi koiba kabetwale na bino landanga malamu ndenge vulisezo kenda ata minute na ngi 10 na suka na koya susu ko avase na avase muke inatanga na kuzwa bango amati na radio akozwa pare a tele dinami a bwaki yango na bademo ba continent je crois tangu wazana radio tale loko kubana ko mona ke bango bazo salela apare ya tele dinami soki obengi obengie na telephone 3 chiffres no ekobima na tango zo benga appel no zo kota okomona directement appareil wana tele dynamique e koye tele mi likolo mtu wana abandi komona yo mobimba ndingo lati na ndingo zali na peyo yo zali direct okomi koyo ka mama nzamba ebi Singapore na yo ndingo zano lati lamba rouge likambo boyezo tumisa yo prophète ana zoe bateza miso ya mbwa poti ya mwana pakola ke na mai ya mlo kwa mwana skola ki ndi yango ndinga melaki yango na apareo ya zana ngwa tele dinami telma tele dinami azomo na omo bimba kande ba filma mtu ata telefon ya koza kune uzo azomo na omo bimba komi ko pesa profesi nzamba la kisinga nzamba la kisinga dileme eza nzambi teza apareo ya kombo tele dinami okoyo kamatina radio bandiko prophétiser pour na batubele mais yo tala soko za mwana nzambe ndeni yo koyeba ke yo za mwana nzambe soki yo zu telephone na yo obengi na tango ko benga soko za la kamuta vie de prière apare wana tele dinami e ko filmer yo te e komoni sa flu soki emoni si flu olia prophétiser po na yo a moni loko tendo mona ba ba kosa ka balobi a ndeza boy na moni makambo bele après si ma émission benga nga bien mais zambe azala kana limite te prophétie nzambe nzambe a ko révéler mutu nyonso mais tellement okoyoka bazo prophétiser po na baninga mais tour no bazo prophétiser te oui a ko prophétiser te parce que azo sale la communication ya appareil ya télé dynamique et tellement télé dynamé répondre et loko te akotika la kape ko prophétiser loko pona yote okobenga ye akotika la kakolobe loko te parce que appareil wana répondre te na bande ko pesa bango bongo bo sale la appareil parce que appareil wana ndi e ko répondre ye aye ba makambo nini o ezala kati nayo yango mona ka fort serviteur de Jésus ka matime mene mission abandika kakoloba abandika ka kote ya benga ngai na na poen pona yo mosako kotso na kati ya code ya sa 11 oko benga ina minute wana telephone ile kate bakanga ka telephone te wane za blo basela kango na kati ya prophétie diabolique lokola yo za mwana na nzambe okokota te okoyoka babandi ko prophétiser bato bazo prophétiser eza bato oyo ba bazana kati ya monde ya ténèbres ndi bamona ka bango polele et deuxième problème bazai ko sa eza na bato mususu wana babande ko benga bango eza ba demo ya monde ténèbres okoyoka demo abengi alobinga yi moto fulani abandi ko prophétiser mais yo kokota o meka pe ba prophétiser pona yo ako prophétiser te parce que yo oza bolumu te liboso ya satan moye amona vie na yo ezate eza ba condition ona banaki ko pesa yango ba faux serviteur de Dieu pour ba gagner bato à travers ba prophétie et trois deuxième prophétie na binosko yo ya mabe o na kisasa binga ma kuna yango ezala kanini bango ba serande konanga oza oye bindenge nzamba bingo comment expliquer ozo souffrir bana nzambe yango siko na za kutu na tana lo bilango te bango ba serani ba ye bani na bato na bango akopesa bango ba numero obengi aye kaka tango obenga maloba nyoso akoloba yo kondima na za kuna sisi ni chile na zo ataya kolandela yango tena na busa busa asinima bana obesa bango
mokis. E na tango na kopesa ba mbabio kwa na ba profesi. E loko ni na bandai ko sal. E senya li boso po batoba ya ebele na eglise. Na bandai ko ebisa ba pastor nini. Na ko ebisa ba mbabio bo kende na ba simitere bolu kilanga bibembe ya bana oyo eza ya ba bebe. Bolu kilangai bibembe ya ba bebe boya nango. E na tango bazalai kukine bako ilanga esprit ya babebe. Esprit ya babebe wana na kuzwa mwana ya muke. Swat na polisi ye. E na tango na kupolisa mwana wana ya muke. Oko mwana bakusu eko ya ebele. Na kuzwa krane ya mutu ya mwana wana. Na bandako ya kukunda yango na bashere ya batu na butu na paster. Na tango kukunda yango. Ndenge bakusu ebima kebele. Bakusu wane kuzala nombre ya bandimi ebele. Oyo bakuzala na kati ya eglise. Landa basinye okomona. E sinya liboso kubanda komona. Na banda kupesa bango kondisyo. Bazala na via bondumba. Na tango bako linga basi ebele. Je kwa basi o bango bazo kushe na bango. Basi wanande bako machisa bango. Sikse na bango. Pweke ba yeba na monda te. Lokola mwana muke. Ata sumbeli moboti na ye. Ata sumbeli moboti na ye. Mobota mwana kamabete akolinga kaka kio ya za mwana nanga. Ndena bandai kupesa bango kondisyo. Oko dekuviri bango. Ata sali likambu za ya mabe. Ata koi na ekobo. Ata bakangi ye. Me batoyo ya avutaki bango bako sepela kaka na ye. Tele mande ba sepela kana mwana. Esprio ya zo travaye nango za esprio ya bebe bakobo ya ite. Sepukwa mwana ka pripara ba serviteur deje. Ba azo tambo la mabe azo mela masanga bangi basi na botel. Me bato bazo landa ye kaka. Eza ba puissance na bandagi kupesa bango. Meme wana na kishasa. Eza na ba pastere e bele. Na kisangani. Na ba peye tranje. Na za na ba pastere. Oyo ke. Ne justice ne buya kako denose ba kombo ya batu. Mena kotangi la mio pastere te. Ne bo mwona kan eglise ne tile lo. Ngana pesa e kisi boye boye boye. Paske tu bandagi kupesa bango kis. E sala sikse ya bandimi ba ya e bele na eglise. Ak tako sala na ye mabe. Bato ba monike eloko omoto azo sale za mabe. Bako linga ye kaka. Bako sepela na ye kaka. Nzoka babo ya ka bebe te. Bebe ata sumbeli mama na ye. Ata sumbeli mama na ye. Mama akondima kaka mwana na ye pweke aza bebe. E na eloko ni nabandaki ko sala bango. Nabandaki kwe bisa bango. Bayi baba etwale ya batu na kati eglise. Attention bien mesdames et messieurs. Ezala batu musuna bande ko pesa bango ba mushwar. Mushwar ningo komona wana na bande ko zo yango na okene na lalisi yango na cimetière pendant 3 jours. Après 3 jours na ko zo prochette wana na PC prochette wana na bande ko sa nango évocation. Je crois prophète wana ne pardon prochette wana ezala ka prochette. Okoyoka yango to bande ko tiango évocation ya net ya pilipil. Je crois na tango ko bwa ka bonde pilipil sa ka moto. Pasi na miso ko santele ngomoko lokola pasi na miso bato bazo kwe ya bazo sopa. Je crois tango bato ya bazo kwe. E miso ezalaki ya ko récupérer même ba étoile ya batuana. Ko récupérer même ba étoile ya batuana. Sadiri na tango bato bazo kwe ya bongo ya zo ya na miso azo tia bino maboko na mutu ba demo. Ezalaki ba demo te. Eza ba biloko tu bane ko sala ko bwa ke la batu milimo wana s'il vous plaît ba demo wana pardon. Ko bwa ke la bango ba demo wana ya pilipili ba kota batu na zo tu ba kwe kwe ya bandi kwe ya ko récupérer ba étoile wana. Je crois ba étoile wana ni na bandaki ko utiliser na kati ya église na bango. Oko ya ko découvrir église wana pastere wana batu bakwe ya kebele moko mona na kati eglise na bandimi boka uki or ba etwale ya bandimi ya na nyoso azo iba kayango ya eko teke langa yango bine meda lisenye nazara makambu ebele ya kwe bisabana nzambe o nzambe ati yango na kati na ngai makambu iza telma ebele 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 e nzamba lola apambo la tout le monde o wazwita ya kulande su temonaje ya pastere Bernard Amuzat na pesa ka numero na ngai ya telefone kisuko zana problem benganga na kobonde la pona yo
tunanga question ozana probleme ozana besoin éviter ngai na ya église to sala séminaire na za pasteur missionné pas de problème les missions nzambe tindi ngai pona panza sango malamu na monda ti et bien aimé na sala ke mission oyo boye parce que na za musika na mboka Kisangani et soki osepeli na koma place journaliste azali to sala vidéo omonanga pas de problème soko soutenir mosala nzambe ke na liboso ezana ngo mabe ba emission ezo ya bokoyoka makambo tellement ebele on azay ko sala ngo e pa ya sata nazo pesa numero na ngai ya telephone benga ngai merci na bato nyonso bazo benga plus 243 plus 243 82 93 50 557 na lobby plus 243 82 93 50 557 nazongeli plus 243 82 93 50 557 na ba emission zoya na kolobela pona bana susu ya liboso na vie nazolobela susu pona bilamba ya legre na OC nazolobela susu pona ba prison satanique ndeni sataka ngaka bato to sambeli nzambe bieneme nazongeli benga ngai benga ngala problem na yo nzamba koyanola yo Yawe nzambe na pesho merci na bolingo sali po na témoignage oyo tika miracle non nzambe mona na via people na yo mutu nyonso alandi témoignage oyo partout dans le monde babike la loboko na yo nyonso ya mabe na bengani musika da le nom puissant de Jésus Christ ngolu na yo se manifesté na kombo na Yesu Kristo amen nzambe alola a pambola tout le monde que Dieu bénisse a bondama Zo 89 38 02 531 la balle de l'issue. Zo 89 38 02 531 Zo 97 84 81 580 Sang. Yo la biso, nous allons la boulevard 30 juin, la même pour le site. Benga, pour mon clip, pour la solution.